Shishi La Dona. Naprometaki bino ke nobetela bino masolo ya kati, masolo ya kati na chaîne YouTube moko oyo ezocartonner, Kinshasa Connexion, Brazzaville, Paris, France, Kulu Media TV. Naosenga na bino bos'abonner massivement, parce que avec Kulu Media TV tokobetela bino masolo oyo ya kati, oyo ebombama, tokobimisa yango. Franchement, je demande s'abonner na site na biso et Isebonga Gentil, bos'abonner massivement. Site eza kaka moko, parce que site wana vraiment naoyebisa bino na ye na méchant mabe nde nalaka bino, nakobetela bino masolo oyo eza ya kobombama. Biso tobimisi yango, todévoiler yango avec Shishi La Dona. Je vous demande bos'abonner na site na biso vraiment massivement, Koli Media TV, tokobetela bino masolo ya Honorable Ogi, bonjour. En tout cas, na niveau na yo okoloba biloko ya boye te. Na niveau oyo ngai nayebeli yo en tant qu'avocat de formation, en tout cas okoloba biloko ya boye te. Kabila, si tozwi mabe ya Kabila pendant 19 ans ou 20 ans, totia yango na balance, toyoki kozala mabe ya Tshisekedi seulement 3 ans oyo asali, totie na balance, omona ke non, balance ya Tshisekedi ekomatisa ya Kabila likolo mbala moko, pour montrer que non, ya ye eza plus lourd ke mabe ya Kabila. Kabila atikala jamais kokende koyokana na bapaya bakotisa armée na bango na mboka na biso, baya kovanda na mboka na biso. Kabila atikali kokabola aéroport ya mboka te, atiki Congo mobimba. Je suis pas partisan de Kabila, mais je suis en train de faire une évaluation totala. Avant que Kabila azwa pouvoir, ere azwi pouvoir, mboka ezalaki déchiré, les pays étaient balkanisés. Jean-Pierre Bemba avec une partie du pays, c'est qui encore le nom, Roger Lumbala azalaki na partie mosusu, Mbusa Nyamwisi, Ruberwa et consort bazalaki na RCD et consort. Mboka ezalaki balkanisé pendant 4 ans. Biso bato ya Kinshasa tobandi okóma na bakote nyonso wana te, bato ya ngambo wana mpe babandi koya kote boye te. Mais il a pesé son poids pour que tozala réunis, n'est-ce pas? Ere Kabila na Bemba bayokani na kati ya Sun City, baboyi baRuberwa na baconsort, banani bazongisa baRuberwa na table de négociation pour que bazala reconnus comme des Congolais? N'est-ce pas nous toujours l'UDPS, maître Ogi? Je sais pas soki oza na mémoire courte ya histoire ya pays. Ere Jean-Pierre Bemba na Kabila na kati ya Sun City baboyi, babiki biso tokosanga na Barwandais wana te, n'est-ce pas? Biso UDPS, par intermédiaire ya nani, ya vieux Etienne Tshisekedi, a créé ASD, Alliance pour le sauvegarde du dialogue. Ozobosana eloko wana? C'est à partir de lui, c'est à partir de lui que Ruberwa et consorts ont été reconnus dans le niveau ya Sun City comme des Congolais, et les Nyarugabo et consorts. Et en dernière minute, qu'est-ce qu'ils ont fait? Au lieu bapesa place ya vice-président na 1 plus 4, bake kozwa Zadi batie wana. Hein, mon cher ami? Avant de défendre mutu, il faut que ça, moi, c'est ce que nous appelons l'évaluation. Il faut qu'on évalue mutu. Moi, ici, je suis en train d'évaluer la personne en question. Bienfait na ye, na mabe na ye. Nous étions tous distraits et aveuglés. Voilà. Mais na soki tozongi lisusu nsima, banani bakotisa Barwandais na Baougandais na Baburundais na mboka wana? N'est-ce pas biso bato ya UDPS? Ozobosana yango. Biso nde à partir na biso, biso nde tondimi. So toboyaka ke Laurent Désiré Kabila akota te, akokota te, alingi akota te. C'est à partir des discours du vieux, le fait président Tshisekedi alobi que nous acceptons d'aller aux négociations avec Kabila, c'est un fils du pays. À partir de là, biso nyonso totelemi, biso nyonso totelemi, mboka mobimba totelemi wo Kabila, Kabila, Kabila. Na nde Barwandais baye kokota awa. Quelque part biso tokoki koloba te, biso tokoki koloba te. Biso toza bato moso, tovanda kimia et puis tokomi neti baobservateur. Bomoni ndenge Kabila asimbisi biso touche, il nous laisse le pouvoir. Asa ayebaki tokóma na niveau oyo. Kabila ayebi bien tokóma na niveau oyo. Et puis nakopesa exemple mosusu, maître Ogi Kabila, mandat na ye esili na 2016. Bana bapesa glissement il y a 2 ans ou 3 ans ti jusqu'à 2019, n'est-ce pas? Biso Chibala aza moto ya parti politique nini? Badibanga aza parti politique nini? Sami, biso nde topesaki mwa kitisu wana ke non, tosali gouvernement ya consort. E lelo oyo bana bazokabola mboka, banani baza kokabola mboka sikoyo? Banani bazokabola mabele ya Congo? Eza biso te. Parti babengi UDPS, eza biso te. Nous devons faire très attention, tosala attention, parce que oyo tokosala, nous paierons ça devant Dieu. Même la génération qui vient, tozala na quelque chose okofuta. Nous avons une dette morale et matérielle. Toza bato kovanda kimia, toza bato oyo tokobanza koréfléchir comment changer les choses, tellement ke mabe eleki trop. Bato babomaki Hitler Adolphe, ce ne sont pas des Américains. Hitler Adolphe a été tué par ses propres gens. Soki oyebaka yango te, so boyebi histoire Hitler Adolphe te. Bana bakanga El Bashir, le président soudanais, eza kaka bato ya ndako na ye moko. Bamonaki mabe elekaki, bamonaki mabe elekaki. To raisonner, mabe oyo tosali na Congo eleki niveau. Nous devons demander aux Rwandais maintenant. Les Rwandais, yokanga, boyokanga bien siko. Bino ba Rwandais, boyoka. Vous nous avez beaucoup utilisé. Bino ba Rwandais. Bo utiliser biso na entrée na bino na 1996. Sous label ya AFDL. Bo utilisaka toujours biso bato ya UDPS pour que bokota na Congo. La preuve, tous les gouverneurs dans toutes les provinces étaient nos gens. Donc bobanda koutiliser biso mpona babiens na bino moko. Ere bokoti na Congo, bozwaka vie, botindi ye na kati ya Kabeka Bonga, boreléguer ye. Tout ça, bamilitaire UDPS, bobanda kosala baévaluation ya biloko nyonso wana mpo botomboka. Les Rwandais ont joué avec nous, avec notre conscience. Barwandais, pour que baza reconnu na Sun City na Afrique du Sud, bautiliser toujours biso, biso bato ya UDPS. Bandeko, bofungolaka miso mpe bobanda kotala mpe nsima. Les Rwandais, ils ont utilisé, baza koutiliser kaka baleader na biso. Ils ont utilisé le vieux Tshisekedi pour que a reconnaître bato wana sous label ya ASD, Alliance pour le sauvegarde du dialogue. Nde eloko wana nde reconnaître baRuberwa consort, pendant que Jean Pierre Bemba et consort baboyaki bato wana. Nazoblanchir Jean Pierre Bemba te, parce que ye mpe akenda kosangana na banguna, mais conscience na ye eyaki avant na Sun City yake non, je peux pas me mettre à la table na bato oyo sont des étrangers. Mais biso bautiliser biso bato ya UDPS, tondima bato wana. Je pense que Barwandais bozokoka biso bien. Sikoyo bozo koutiliser biso mpo na partition pays. Avec une méthode douce et intelligente. Il n'y a que les gens intelligents qui peuvent comprendre que les Rwandais sont derrière Félix. Les Rwandais, ce sont eux qui commandent Félix. À travers l'ambassadeur qui était en Afrique du Sud, avant ya Congo. À travers cabinet a créé sous pembeni ya bureau na ya mwasi na ye. C'est là où tous les dossiers sensibles passent. Et biso ata UDPS souvent po tobeta Félix maboko. Vous n'avez pas du travail. À Mbujimayi, Kananga, bato bazo kokima, mboka etikali vide. Est-ce boyebi eloko bazo kopréparer mboka wana? Est-ce que boyebi nini bazo préparer na province mibale wana? Après Est ya Congo, ça sera le tour de deux Kasaï. Nzala wana batiki na mboka wana eza bien préparé, bayebi. C'est bien prémédité. Baza na eloko bazo kopréparer, plan B ya Kasai. Nzala wana ekobaluka biloko ya kolia. Mais cette fois-là, ça ne sera pas les Kasaï. Les Kasaï bazokimisa bango na mboka na bango moko, bakima, batika mabele vide, bazoteka mabele na bango. Ere moko, oncle Bogi, faut toyokaka soni mpo tobala miso bato. Maintenant, je mets en garde tout celui-là na tokolanda audio moko awa, bato baza kotanga Baluba na kati awa. Oyo Baluba, Baluba. Écoutez, monsieur, yo moto okoki kotanga Baluba awa, nazokebisa yo. Tout ce que Félix fait, ça lui engage que lui et sa femme et ses enfants, peut-être avec ses amis. Ça n'engage pas les Baluba. Je le répète, nous les Kassaïens, nous ne sommes pas là-bas. Tokenda kosigner accord te ya ke Rwanda ekokota na Congo, azwa aéroport ya Goma, police ya Rwanda ye na Congo, Uganda akota na Congo. Baluba toyebi biloko wana te, basosia biso te, toyebi yango mpe te. Tout ce que Félix fait, ça lui engage que lui. Je pense boyoki nga bien. Oyo nakoyoka lisusu atangi Baluba na sens wana, tokamatana na ye. Merci. Oh mon Dieu, naseki mpona nakala te. Kaka nde nayebisaki bino keno masolo yango ezongi avec Shishi na Dona. Naprometaki bino keno obetela bino masolo ya kati, masolo ya kati na chaîne YouTube moko oyo ezocartonner: Kinshasa Connexion, Brazzaville, Paris, France, Kulu Media TV. Naosenga na bino bos'abonner massivement, parce que avec Kulu Media TV tokobetela bino masolo oyo ya kati, oyo ebombama, tokobimisa yango proprement. Je demande s'abonner na site na biso et Isebonga Gentil, bos'abonner massivement. Site eza kaka moko, parce que site wana vraiment naoyebisa bino na ye na méchant mabe nde nalaka bino, nakobetela bino masolo oyo eza ya kobombama. Biso tobimisi yango, todévoiler yango avec.